ndeko bazali mosika omoni on a le poto baka guerre médiatique omoni bakoki ko pe ko déstabiliser mboka moko sur le plan ya communication pe esali moyen de ser aya esalite na lobi bien ndeko jila lingeti alobaki yango très bien pe asouligner ka beti sete abina est on les ali na groupe ya ba terroriste o bazali ko opérer yango basaka ba sabotage wana mais ben institution ça na kata ki ça ana kata ki ça yebisa ngai okima ezali bato na institution bazali ko kima bazali ko kima te ba institution nous tous ko tamo ndenge za esengeli kimi ezali soki bongo mabendenge tango alobi balobi Congo alobi très bien alobi balubumbashi bamandaka ba Congo central ba Kinshasa eza Congo to za Congo te ezali Congo ezali kata na est la biso moi aussi que ba terroriste bazali ko sa moi milinga na mais frère biso ezali ko sa musa kitoko d'ici ezali ko sisa makambo wana soki bongo mabe nango ezali wapi ndeko alors dossier commun ensemble et il y a des députés qui basali ba déclaration babi il faut ba bengi ça y aya ko justifier yango bino na ngambo ya union sacrée bolobi ndenge ni yango na lobi nga nazali gendarme union sacrée musanga nga ko tamba kam ndenge za ko tambola d'abord pona kenya biloko wana na ko ebisa d'abord de ko jila lingete en tout cas sala mo sala pe olobaki likambo ya bosolo la souci toujours ya bande konayo ke ba vese baya ba pesa ba imboka mosala et puis na keimba na moko talande konangai balobi bolingo ya Congo bolingo ya Congolais soko zali na bolingo ya ba Congolais te okoza bolingo mboka ngo ya Congo ndenge nini na kemba moko ndeko na ngati malamu mingi mwana mboka kaka wana lokwa toli na likambo ya este tokota na mama na likambo oyo utaki kosalema tolandaki na bilili biso pe na prochaine set topesaki bato batalaki lolenge nini mokonza mboka zwaki likanisi ya kosolola na ba groupe armé wana o tozobenga ba terroriste notamment tomonaki ba représentant ya ba M23 tomonaki ba représentant ya bandeko wa mai tomonaki pe ba représentant ya ba AFDLR mais eloko comme so bilongi mususu tomonaki wana eloko pe ba congolais bazali kotuna musika ba kotuna mituna bali ba congolais te est-ce que elili kanisia malamu o mokonza mboka zui ya kobengisa bango pe ko intégrer bango na kati ya armée na biso omondi te kazo kotisa lisusu infiltration o tolelaka infiltration yango mopanzi sango eloko moko na kosenga yo soki tozosola makambo ya mboka Congo il faut sola kango pe ataki congolais lelo soki mboko ekei malamu ezali intérêt ba congolais nyonso soki ekei mabe ezali pasi na biso nyonso nalingi baimboka baza kolandanga basimba eloko malamu ezali kaka motema ya mabe nalobaki awa na EAC awa le président de la République Ndeko Fachi adhésion esi esalemaki ezali mikolo ya kotanga kini ezali kokota mboka este yango attaque un bon père de famille ndeko nalobaki na bato awa il y a un groupe de commandos au basisaki formation na Kisangani na rive gauche basi bakei ezali awa déjà il y a des commandos français ba instructeurs au basaki ko informer bataillon ba commando pour opération jungle ezali zamba pour bakende kuna na est bakende toujours ko sisa makambo wana yango déjà tant makambo ye moto kopela ba terroriste ande ba kokima yango mokonzi ya mboka atali ezali na ba groupe wana ba imboka nakokosa bango na mwa kanyaka wana o ba député wana o ba ministre wana bazali kozwa bapesa bango batia vi na bango ya danger pe baboma bandeko na bango congolais yango mokonzi ya mboka atanki kutu oyo asangisaka apesaka mateya malamu asengaki ete asola na baimboka na ye badepose biloko wana batika kosala vi ya zamba bazonga ya vi ya malamu ba intégrer auto bengi société wana parce que to simba ezali ba intégrer armée te kezali makambo ko intégrer armée te ceux qui ba bi société ba ko démobiliser bango o ba ko kene formation anyaza na ceux qui méniser ake continuer vie na kimia o ngaza maso ake vie na kimia o pe ngaza la ceux qui appelle asa musane asa ezali armée te ezali makambo armée te na to simbelo ko mwana mboka intégrer bango na armée te toali na bokebi mingi baye o ba kolanda biso
bayebi pe mboka malamu bayebi nini ekoleka na mboka. Mais biso tomonaki mikolo eleki mokonza mboka atiaki oyo babengaki état de siège. Olekaki kaka na mikro na biso lobaki ete avancement yali po ete mboka yali kokende malamu mwa baterritoire oyo bafardc bali koarrache. Mais lelo tomoni lisusu bastratégie mosusu eyaki basoda oyo ya mboka Uganda oyo Museveni atindaki kaka na koluka ndenge nini ya kotrake bagroupe rebelle wana. Mais tolambuki na ntongo toyoka oyo ekomi sous négociation. Malgré la stratégie wana état de siège collaboration na armée ougandaise et simbité nous sommes simbité ambate oyo kolo apesi biso na sommet ya mboka o babengi mwana ya mboka soso ya mboka azali toujours tango soki bokonzi abina pesa na kolo ozali charge ezali facilité mais nzambe azali kosunga makambo ezali kokende oyo azali congolais akotika biloko wana pe basi bandimi biloko wana bazali kotika je crois d'ici là makambo ezali kokende ozosila oyo azali mopaya autorité de l'état ekozala papa mopaya nyonso tu okozonga na mboka na ye oyo azali na mwa mbilinga mbilangi zamba akomona moto oyo nayebisi yo oyo bazwaki M23 bazwaki opération de tombeau vide bongo bakomando wana bakende su ya jungle mais kozala nde suka suka ya makambo okoyoka biso suka ya makambo kunia makambo wana ezali te mopaya nyonso tu azali kokende nasi napesi sikoyo atake gendarme nyonso ake nayebisi na ndeko Kagame na bato bayebi lingala oyo ayebaka Nyarwanda bamemelele ya message ndeko Kagame azwa baye akende na bango kimia atika makambo ya baje obonga bango na bazamba liwe kozwa bango pamba po bataillon wana ezali suka eningi ata masekite bakodeko donc négociation oyo akolinga te akokutana na baoyo na nzela oyo azali kolinga te nani ezali na 9 groupe rebelle oyo bayi mboka bakotaki zamba na baraison kilikili bandimi bateki biloko wana bayoki bandimi mate ya mokonzi ya mboka azali na posa mpe ya développement mboka na bango ya kungu oyo kolinga te yo nde nani M23 ezali nde nini ndeko ntango nakokaka M23 ezali eloko oyo baterroriste oyo babatami wana basali mabe mingi na mboka ya Congo mais eloko nyonso ezalaka bando epe suka yango ndeko nazali koprofite na occasion koyebisa baye nyonso tu bazali kolanda biso likambo ya liwa likambo ya bitumba oyo ezali na este na biso oyo baterroriste bazala kuna biso pouvoir ya UDPS à travers le président Fachi toyebi makambo wana te mais grâce à diplomatie Fachi oyo makambo na bitumba esali plus de 18 ans babomaka toujours baimboka mais lelo na diplomatie toujours ya président Fachi na motema ya papa ya take mona Congo yango wana diplomatie na ye tale longoli bato na zamba azali kaka moto akobetela maboko moto akotia mabondeli makambo ekende malamu okomema biso na bathéorie ebele toyeba bino pourquoi boali kokumisa baministre ole kotinda bango basala misala saka boliaka bakanyaka kokumisa te mais kolobaka ministre songo azali kosala malamu asaka malamu ndeti nani oyo oyebi baministre bakosala bazali ebele eloko wana lobaka ngo bazali ebele neti banicolas Kazadi azali kosala mosala malamu ye wana azali ministre ya finance ye wana azali soki kogere susu atake ministre ya économie azali kosala mosala malamu nani ppm yawu azali kosala mosala malamu Didier Bidimi azali kosala mosala malamu bazali ebele baministre nani oyo mpe nani ya EPSP oyo nani oyo Tony Mwaba azali kosala mosala malamu azali ndeko na ngai nayebisi yo soki omoni ngai gendarme nyonso ake na bi oyo azali kosala mosala malamuebele awa na ministère na ye mbongo ya tournoi awa ya interscolaire ngai naye koyebisa baministre oyo bazali kosala mosala malamu na basecteur na bango yango nayebisi yo Tony Mwaba azali kosala mosala malamu na secteur wana oyo ngai azali koloba nazali nde koloba makambo ya malamu na ville ya Kinshasa Kini Bopeto
Elina na baba na mboka ba koloba Elina ba raté belé yo kokomisa mwana mboka Argentine yango nani mopanzi sango na place wana za ko simba ezali ba misusu azali ko sa musala me bazali ko bomba tozali ko yeba pété tozali ko mona te to ko lobela lene nini mais autre moni yango tozali ko lobela yango nazali ko profiter na occasion oyo wa ko saka musala amona ke ndana nyonso ake azaka mpona oyo te na lobelaka nde ba oyo bazali ko sa musala babengi ngai na 089 643 80 ezali mpe na whatsapp soki ozali musala oyebisi biso tala na secteur na ngai nazali tokolobela tobomba mpona nini parce biso tolingi bayimboka nyonso bamonake union sacré bamona le président Faci atie vision oyo ezali kosala mbongo na kati ya mboka ya Congo ezali nde susi na biso namu mingi tovanda kaka na dossier ya ACP eli na mwana mboka moko tomonaki ali diaspora ali na fondation na ye fondation Mirai Lisalisi tomonaki mama wana eloko ekamusi biso ye azalaka ne ate aza diaspora aka na mikila poto toyebi badiaspora toyali bato babengaka bacombattant mais aye akoti na vision ya makonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi et puis aponi kotravailler na gouverneur de la ville na ACP mama Mirai la japonaise Mirai Lisalisi tolobi vena bambote tolobi osali choix ya malamu choix oyo osali kende nango ntina suka me mwana mboka na kolinga oloba ya eloko moko na nzela ya mwana mwasi wana mama moko diaspora oyo aye kotravaille na mboka aye vraiment me aponi kotambola na vision ya mokonzi ya mboka na nzela ya ACP oyo mwana mboka Argentine Ngobi yango ndeko ezali kaka eloko ya kobetela maboko okomona moto azali na mboka ya bapaya oyo tobengi na poto na grâce ya discours ya mokonzi ya mboka abi ete banyonso tu bazali libanda baya na bango baya na mboka totonga mboka elongo ezali ka eloko kobetela maboko ezali toujours eloko toujours ko encourager eloko na koloba yango wana azali mwana mboka aye na mboka na ye azala kimia avant azala à l'aise amona place yo asengeli atravailler au nom kaka ya Congo à travers le chef de l'État tokotia maboko ebongo choix na ye ya ACP omonya ndenge na sala yango na yebi yo papa mopanzi sango muntu azali libre awa biso ozali badémocrate oyo aponi na ye songolo azali kaka congolais mpe azali derrière ya vision chef de l'État oyo tobengi union sacré mabe ezali wana donc soki ye mpe asali malamu nakoloba yango te mpona nini ngai yango nayebisa bato nga nazali gendarme na union sacré oyo nyonso tozali kosala malamu nazali sanse ya koloba neti mpe susu nakende susu gouverneur ye moko de la ville ndeko mwana mboka Argentine Ngobila Mbaka na mosala nyonso tu oyo ye azali kosala ndeko na ngai kobebisa ezaka eloko moko ya pasi te me kobongisa ezaka pasi talakisa se ezalaki pulu na tala mwana mboka Argentine Ngobila azwi ville province ya Kinshasa banyongo bakolo mikiliki yango lelo banzeli ezali kosala makiliki banzela kosala mawana fomatali ndeko ngai moko naye awa oyo omoni fikin oyo tobandi kobenga direction pikwiti nakei tino na nzela wana boye nayebisa bandako ekomi komata soki omoni ndako ezalaki na se ekomi komata elakisi ete eloko moko ya esengo ya valer ekoti na esika wana ezali baespoir oyo gouverneur de la ville azali kosala ndeko soki gouverneur de la ville asala eloko ya malamu ngai na bombi nani nde akoloba kosimba eloko moko ngai lelo tovanda tokoli toyoki makambo ke Léopard akenda mondial Mobutu amemaka Léopard na mondial mais tout na oyo nyonso tu bazali kolanda ngai ndenge azalaki ministre akoki biso biso ayebaki te ezalaka toujours lokumu ya mokonzi ya mboka donc eloko oyo mwana mboka Argentine Ngobila azali kosala ezali kaka lokumu ya mokonzi ya mboka donc soki asali malamu ngai mpo nalobela yango bakoloba neti tolobaka lelo. Bonjour nos très chers fidèles abonnés de la chaîne 7 télévision. En tout cas, topesi binombo tebisika nyonso tozali na bamboka nyonso na mikili nyonso esika ezwami bino topesi bino bonjour topé bonsoir, ça dépend na ba air oyo ekokutela bino émission na biso mabele ya Congo mboka ya bakoko. À passant nous saluons le prêtre Yemoko, l'initiateur
numéro 1 manager number 1 Carly Moanda Ngunza yemoko mikolo ayi na système azo tomboka pona mboka na ye pona culture congolaise pona tozongela pena authenticité en tout cas topesi mbote bisika nyonso azali comme vous le savez na cadre ya musala étant professionnel ne tinditoya na recours oh ya invité oh ayeli biso brusquement, comme vous savez, je suis journaliste dans une chaîne en place, Vexion Nouvelle Télévision, à qui je salue, Cambignon, surtout à Vexion Nouvelle Télévision, kuna ande sali que non, toya pe koto mupandi à gauchaine, ezali kaka famille, toya poto kabola information. Na ngo lelo, tozo ya moko, ya cadre, tope, lobeli, communicateur, ya Union sacrée topé ya UDPS oye babengaka na kombo ya gendarme ya Union sacrée yepna dali ba soda ya makas o babundelaka na ngambo kuna Union sacrée na kombo ya Mwalimo Ikotama gendarme ya Union sacrée ensemble na ye toko développer ba point notamment o esali nungu kuna mupanzi ya comité na assemblée nationale ba biba funda mwana mboka Gilles Alingeti ndenge nini ya kokende kuna na États-Unis pona kokende koloba maloba ya lokuta selon bango balobi ete ali masolo ya lokuta akendaki kobeta kuna comme na ba député mususu ba porter plainte ba bengisi na assemblée nationale na malobo ya lobaki bongo bitumba réalité na mboka Congo un peu tokomeka ko tuna motuna na moko o basutenaka Gilles Alingeti bandeko na biso Union sacrée peut to ba susu na point o ya mai o uti koleka na Nairobi esika wapi mokonza mboka azwaki initiative ya kokutana na ba groupe rébellion nyonso o bachaka nungu kuna na est ya mboka notamment ba FDLR ba mai bandeko na biso pe ba utaki ko bima susu ba utaki ko apparaître oyo ibandeko akunda batware o tobengaka kombo ya M23 et puis tochité na kolobela social population ali ko ganga na ngonga nyonso biloko emati bali ko kokate awo esika nini basoda kuna ba iko sepela ba mateli bango mbongo ba enseigner pe kuna nyonso tu wana ezali ensemble ya masolo to kobeta na gendarme ya Union sacrée Mwalimo Ikotama wapi esika na bani na kopesa mbote mingi mwana mboka Mwalimo Ikotama mbote ndeko journaliste mbote en tout cas bonne santé nzamba za ko sunga santé za malamu kimeza Mon Union sacrée batobaki bayoki okaki mwa nungu ekotaki kuna mais yali ko kenenenge ni non na lobaka eloko moko Union sacrée nungu ezaka te Union sacrée ezali eloko ya mokonzi ya mboka ta le chef de l'état Union sacrée ezaka na nungu te parce que Union sacrée ezali des visions oyo ya mokonzi ya mboka donc kuna nungu ezaka te malamu mingi mwana mboka gendarme Union sacrée Mwalimo Ikotama toko tapenda na mama likambu oyo tobengisaki yo awa na gauchaine cette télévision mwana mboka vraiment mokileli ya koningana mopanzi ya opposition na mopanzi ya bandeko na biso toyebi te soki yango mutu esangisi lisusu front commun oyo toyebi bauti kosangana bandeko na biso ya oyo balaïque église catholique na protestant lisusu bandeko na biso oyo ya mopanzi ya SID ya lamuka kuna pe mopanzi ya bandeko na biso ya FCC oyo ya PPRD basangani sur autour à table mais eloko oyo tombokisi bakongomani balobi Gilles Alingeti yake kuna na États-Unis pona ko convaincre ba investisseur alobi makambo alokuta ete na mboka Congo awa bitumba réalité auto baka na français guerre baobi guerre réalité nde tombokisi bana mboka ekomiti na assemblée nationale babi fo ba bengisa mwana mboka. Merci mon pandisango na motuna wana parce que zali loko oyo zali vraiment ko pesa inquiétude na ba mboka nyonso ngata ke gendarme Union sacrée musana ngezali ko talaka makambu ndenge zali ko tambola na ba institution nyonso tu parce que mwana mboka Gilles Alingeti azali structure d'appui na kati ya présidence de la République donc tango likambo ye bongo ndenge na talaka makambu yango moni na ndenge bo invité nga na lombangu pona ko sola na baimboka oyo balandaka moko na bango gendarme Union sacrée ngayo na ye na kemba moko na lombangu
par rapport à la situation oyo ndeko Gilles Alingete chef de service à IGF wa lobaki na mboka libanda mboka na niveau États-Unis devant ba investisseurs par rapport à la situation ya Congo ndeko na lobaki loko mbale belé na ba émission na ça ke belé il faut koyeba na contexte nini oye azali kolobela likambo wana tango azali koloba likambo wana ya mboka ya Congo en face na ezalaki na banani azalaki na bainvestisseur oyo bazalaki kotala ndenge nini baya kosinvestir na mboka ya Congo. Alors moi inquiétude ezalaki na basango oyo ebimaka na libanda ke awa na mboka ya Congo bitumba ezali donc moyen ezali te bakoki même pas koya na mboka ya Congo koya kosinvestir mais attaque bona na mboka ndeko na ngai au juste toza ba congolais ou bien toza ba congolais te parce que il faut toyeba mboka na biso ndenge ezali na ndenge pe ezali kotambola mboka oyo ezali na posa ba investisseur soki na ba investisseur ya solo ezali te oyo ba régime oyo eleki ya 18 ans oyo oyeli biso motu moko na conteneur otie wana abandi kozwa bato yo nani yo oyebi nini yo leka boya nini abanda mosala wana te tolongi ba investisseur ya solo oyo bakoya koinvestir na mboka ya Congo bakosala ba société ya minene oyo bayi mboka bakozwa mosala na kati ya ba société wana epi kopesa bato ba valeur kolongola chômage yango moni ndeko Gilles Alingete tango batunaki alobi bien malamu papa na Goma kuna bato bazali est-ce que yo moni Goma bakimi mpona guerre ezali groupe ya ba terroriste bato bazali coopérer bakona boto basali sabotage ya bake babatani ezali loko ezo koleka na est na biso yango tango batuni azali ndeko nazwaka mwa occasion moko kobima mboka ya Kisasa kokende na ba est wana ka kozali koloba na bambula eleki mais sango oyo bandeko baoka ya Kisasa okoki kotia avion te ofele moto ya Kisasa akoya te parce que yazo ko ndeki Kisasa nde ndako nyonso tu balala kaka nzala ndako nyonso tu ezalaka nde na kindoki ezali sango ya mosika yango loko ndeko Gilles Alingete asali attaque patriote azali na souci a convaincre ba oyo babengi ba opérateur ba investisseur baya ba s'investir mwana mboka na kati yote kotala mwana mboka gendarme union sacrée et bongo parole oyo ye pardon eloko na lobi eloko moko ndeko il faut te ba mboka na biso ya Congo pas ezali tuzena posa investisseur baya pour ba pesa ba mboka pe musala ezeloko tozali kobunana même na lobaka eloko moko soki lelo kei même na Google oketa la ba critère o esaka ba verset baya na mboka wana la kimia eli kimia okomo parmi ba critère wana komona ka biso mboka Congo na to rappeler ba critère wana te o ben verset ya solo baya yo ka esi mokonza mboka mwana mboka Félix Tshisekedi ba déplacement ninga za ko kende alors que même ba Dubai yo ka esa kesani akende ko teka image ya mboka et permettre ba a convaincre verset baya na mboka et ça peut ndenge moko Gilles Alingete asali azali ko teka image ya mboka likambo o bandeko ya est bandeko bazali ko kufa ndeko tozali ba humain surtout biso zali ba bantu via moto toyebi ko tosa yango nani ndako za nesenga bazali ko boa bandeko ekozala te mais alobaki yango très bien ezali na groupe oyo tobengi yango ba terroriste nde bazali kosala biloko wana ba pratique ya mabe bongo mais bientôt là makambo ezali kokena kimia déjà yango mwana mboka Gilles Alingete ntango asali bapopo wana bato oyo bazali rempli na motema ya mabe bazali je crois bien même le gouvernement mwana mboka tokokoma malembe kota bato ya motema mabe motuna na biso ya liboye parole ya ko convaincre ba investisseur esengelaki kaka ya koloba eloko oyo ke guerre réalité na mboka Congo moni te ke kotona ne ba kongomani mususu esali bango pasi po bango ba yebi ke ba chaque année batu ba ko kufaka mbula na mbula ba ko lakisaka bibembe azangaki maloba mususu ya koloba pona ko convaincre ba investisseur non yango na lingi place to saka moi différence ndeko bazali mosika omoni ona lopoto ya baka guerre médiatique
au monde bakoki ko peut déstabiliser mboka moko sur le plan ya communication pe esali moyen de aya esalite na lobi bien ndeko jila lingeti alobaki yango très bien pe asouligner ka beti c'était abina est on les alina groupe ya ba terroriste o bazali ko opérer yango basaka ba sabotage wana mais ben institution ça na kata ki ça na kata ki ça yebisa ngai okima ezali ba institution bazali ko kima bazali ko kima te ba institution nous zali ko ta monenge ezali esengeli kimia ezali soki bongo mabendenge ni tango alobi balobi Congo alobi très bien alobi balubumbashi bambandaka ba Congo central ba Kinshasa eza Congo to eza Congo te ezali Congo ezali kaka na est la biso moi esika ba terroriste bazali ko sa moi mbilinga na mais frère biso ezali ko sa musa kitoko d'ici ezali ko sisa makambo wana soki bongo mabe nango ezali wapi ndeko alors dossier commis ensemble et ali na ba député musu basali ba déclaration babi il faut ba bengisa ye aya ko justifier yango bino na ngambo ya union sacrée bolobi ndenge nini yango na lobi nga nazali gendarme union sacrée musala nga kotamba kam ndenge ezali kotambola d'abord pona kenya biloko wana na koyebisa d'abord ndeko jila lingete en tout cas sala mosala pe olobaki likambo ya bosolo na souci toujours ya bandeko na yo ke bavese baya bapesa bayimboka mosala et puis na keimba na moko tala ndeko na ngai balobi bolingo ya Congo bolingo ya bakongolais soko ozali na bolingo ya bakongolais te okozala bolingo ya mboka ngo ya Congo ndenge nini na kemba moko ndeko na ngai na biloko oyoki ozila lingeti aya assemblée oyo société civile oyo badéclaré a démissionné oyo mona ma groupe moko balobi boye non eza kaka babengi bamanipulation bazali komanipule bayimboka nakoki oyebisa eloko moko bakanisaka biso bakongolais toza nde bato moko ya courte mémoire nani député national Mozito Adolphe Mozito député national nakanisi tiango bayimboka bapesaki pouvoir na président de la République tobengi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyokaka bapopo oyo ya lobaka kemboka oyo ekozala ingouvernable ti investir moko ya na kati ya mboka oyo te ezali mpe kaka bameme technique donc ezali déjà makanisi oyo bato bazalaki nango nalobi bien bayimboka nyonso bazali kolandanga ezali député national Mozito alobaka biloko lenge wana alors ba député bazali kilikili bazali koloba eloko wana ezali loko mo ezali kopesa kaka pasi na bayimboka na kanisi bien na commission ya défense ya assemblée nationale et bengisaki gouverneur na place ezali na état de siège et puis gouverneur alobaki azalaki clair alobi situation ezali na est na biso ezali même bato bazali na bakati ya institution ba député ba ministre ainsi de suite bazali na kati ya institution pe bazali ko entretenir eloko wana yango tango mwana mboka jila lingete abeleli ba investir baya ete kimi ezali na mboka ya Congo mais ezali na place moko ba terroriste basala yango moni motema na bango ebebi balingete mbongo ne kota mboka ya Congo te et puis bayimboka bazwa mosala te yango nde ezali souci na yango et puis ezali loko ya lokuta eloko oyo olenge wana na sengi na président Mbosso na sagesse oyo toujours biro na ezali bakende toujours na sagesse wana et puis na mettre garde na bayi surtout bakanisi bakomanipuler des millions de Congolais pour na kania ka obe na kopo bazali kosala ba terroriste au niveau est pour na makambu oyo ekoleka te na sengi na Congolais na rappeler bino ndeko Mozito ndenge alobaki bapopo bofumola miso ngongesi ebelemi merci malamu mingi ndeko mpona kosisa na likambo wana tolobela mpe likambo ya este yango mikolo eleki banungunungu ebimaki ete eyali na badepute mosusu bayali na baassemble wana bango mpe bato bafournisaka to batindaka mbongo to mpe biloko ya kolia na baoyo lelo tokobenga baterroriste wana mais mwana mboka Mbosso est-ce que déjà azwa te pona koluka kosala comité à monter comité d'enquête pona koyeba député nini oyo nini bazwaka bambongo na bango zobima na poche ya ba congolais bazofuta bango bakendaka kofutaka ba rebelle pote bachaka mobulu na mboka yango mopanzi sango na koyeba biso biloko nyonso te esalamaka elobamaka te
et ça m'a comme ça bien on a c'est auto bengi na secret Moussa ils a déjà comme ça d'ici là bato va vous dévoiler pour na conclure na point oyo makamba jila lingete c'est un message attaque gendarme union sacré on a coupé ça na ye ndeko jila lingete ozali elombe ozali congolais et loko osali wana elakisi ozali na souci ya baimboka na yo ezali loko osenga pardon pour nani pe ce qui était la démocratie et puis le respect de l'institution ce qui était babengisi pe ndeko jila lingete na niveau assemblée nationale c'est une occasion pour na biso baimboka na ko mobiliser na ko senga baimboka to ko kende pe kuna ko accompagner ko assister na eloko wana na kemba moko makambo ya est lobby wana na yango na yebisio message ya ko salema yango moni ba député oyo na uti ko loba kaka siko oyo basala ka biloko wana ko entretenir groupe ya ba terroriste wana netant ba moni jila ngeta lobby bongo bango epesi bango de passer epesi bango passer yango moni ote il faut démissionner il faut ensemble il faut non pour nani ba lingi image ya Congo ezande image ya mabe ba investir ba yate passer za na passer ba boma ba imboka eloko wana ezali kosila malamu mingi mwana mboka kaka wana lokwa toali na likambo ya este tokota na mama na likambo oyo utaki kosalema tolandaki na bilili biso pe na gauche 7 topesaki bato batalaki lolenge nini mokonza mboka zwaki likanisi ya kosolola na ba groupe armé wana o tozobenga ba terroriste notamment tomonaki ba représentant ya ba M23 tomonaki ba représentant ya ba ndeko wa mai tomonaki pe ba représentant ya ba AFDLR mais eloko comme so bilongi mususu tomonaki wana eloko pe ba congolais bazali kotuna musique ba kotuna mituna bali ba congolais te est-ce que eli likanisi ya malamu o mokonza mboka zui ya kobengisa bango pe ko intégrer bango na kati ya armée na biso omoni te kazo kotisa lisusu infiltration o tolela ka infiltration yango mopanzi sango eloko moko na kosenga yo soki tozosola makambo ya mboka Congo il faut sola kango pe attaquer congolais lelo soki mboko ekei malamu ezali intérêt ba congolais nyonso soki ekei mabe ezali pasi na biso nyonso nalingi baimboka baza kolandanga basimba eloko malamu ezali kaka motema ya mabe nalobaki awa na EAC awa le président de la République Ndeko Fachi adhésion esi esalemaki ezali mikolo ya kotanga kini ezali kokota mboka este yango attaque un bon père de famille ndeko na elobaki na bato awa il y a un groupe de commandos au basisaki formation na Kisangani na rive gauche basi bakei ezali awa déjà il y a des commandos français ba instructeurs au basaki ko informer bataillon ba commando au opération jungle ezali zamba pour bakende kuna na est bakende toujours ko sisa makambo wana yango déjà ta makambo ye moto kopela ba terroriste ande bakokima yango mokonzi ya mboka atali ezali na ba groupe wana ba imboka na kokosa bango na mwakaniaka wana o ba député wana o ba ministre wana bazali kozwa bapesa bango batia vie na bango ya danger pe baboma bandeko na bango congolais yango mokonzi ya mboka atanki mutu oyo yasangisaka apesaka mate ya malamu asengaki ete asola na baimboka na ye badepose biloko wana batika kosala vie ya zamba bazonga ya malamu baintégrer oyo tobengi société wana mpasi tosimba ezali baintégrer armée te ezali makambo ko intégrer armée te soki babi société bako démobiliser bango oyo akokende formation alingazana soki menuisier ake continuer vie na kimia oyo alingazala maso ake vie na kimia oyo pe alingazala soki ape asala musane ezali armée te ezali makambo armée te na tosimba eloko mwana mboka intégrer bango na armée te toali na bokebi mingi baye oyo bakolanda biso bayebi pe mboka malamu bayebi nini ekoleka na mboka mais biso tomonaki mikolo eleki mokonza mboka atiaki oyo babengaki état de siège olekaki kaka na mikro na biso olobaki ete baavancement eyali mpo ete mboka eyali kokende malamu mwa baterritoire oyo bafardc bali koarrache mais lelo tomoni lisusu bastratégie mosusu eyaki basoda oyo ya mboka Uganda oyo Museveni atindaki kaka na koluka ndenge nini ya kotrake ba groupe rebelle wana
mais to lamuki na tongo toka o et comme ici sous négociation Torolobani, malgré la stratégie wana état de siège collaboration na armée ougandaise et simbité nous sommes simbité ndeko na koyebisa na yo pe na banani nyonso bazali kolanda biso ezali na adage oyo eloba vaut mieux kosala compromis ya mabe ke pose ya malamu ngai na kosala compromis moko ya mabe mais na atteindre objectif ke pose moko ya malamu ezwa biso bambula eloko sagesse o mokonzi ya mboka azali kotia na place nde yango wana na yebisaka balandi nyonso tu balandaka ngai nalobi mokonzi ya mboka le président Félix azali mutu oyo azali formé des années na makambo oyo babengi ya diplomatie yango ezali na adage moko na kimongo baloba lisano ya liko otikele nkema makambo ya likolo ya nzete batikelaka ngo nde makaku makambo ya diplomatie makaku nango nde ezali le président Fachi batikela ye yango moni biloko oyo asali ndeko akei kobengisa ba groupe wana nyonso tu ebimi ba epona solo makambo état de siège wana ba avancer ces ezali na mikolo lekaki na bina PDT ezali kosila alors bato ba kokende wapi ba imboka ba kotila kana zamba baboma bango ba kokuboma bango te ba intégrer oyo bengi société mabe nango ezali nini alors na kobanga wana yango créer des cadres na bandeko na ya Afrique de l'Est en tout cas na musala oyo voisin na biso ndeko na biso Afrique de l'Est asali président ya Kenya en tout cas to pese vivant ba mbote mingi elakisi ete azali na souci ya bandeko na ye alors ba exigence o ba groupe wana ba kosenga soki ba exigence wana etie ba congolais à danger to pe ba exigence wana ba kosenga et bongo soki ba bi bango pe ba intégrer ba poste ministériel ba intégrer ba institution mboko zo mona ete ekozala mwa mobulu bon ndeko mopanzi sango na lenge na balani nyonso bazali kolanda nga na manyo na eloko wana malamu kuna ezali na condition te ezali te ba groupe wana oyo ba terroriste on manipule na ba député nationaux mosusu basala Kinshasa ba député provincial kuna oyo basalaka bino biloko wana ezali bongo te oyo ezali initiative ya Afrique de l'Est oyo ya EAC oyo biso to adhéré na vision chef de l'État atanisi intérêt et puis bandeko bamoni intérêt ezali na mboka ya Congo yango babite na lombango toluka kimi na est ya Congo yango moni meme oyo moni force conjointe ezali kosalema kuna FARDC na armée ougandaise ezali kaka na associé koluka kimia wana alors yango sur le plan ya diplomatie ya babi eloko noto esilaka na masasi te esilaka na kovanda le chef de l'État nde abengi ezali vision na ye et puis message na ye ezali clair pour les ezali makambo te tokopesa makambo ya ministre pour les ezali makambo okokoma député pour les makambo te okoma bourgmestre pour les makambo wana ezali makambo wana te ayebisi nde baimboka botika minduki botika kovanda na zamba bozala kimia bozali kointégrer société bozonga na vie normale ovanda na ndako na yo okende na moninga na yo ya kolia ezali ya komela ezali ya kobino ezali ozala na vie ya kimia pe bakolanda yo te yango wana nde et puis baavancer ezali c'est très positif makambo yango esi esili bandimi epesi déjà esengo na baimboka alors o makambo ya ministre o baintégrer ezali makambo ya lokuta baimboka bolanda eloko wana te ezali makanisi toujours ya bato ya makambo be o balingi makambo ke malamu te kini ezali botiango na matoyi na bino te malamu mingi mwana mboka po ete bamosusu bainterprete yango na ndenge ya mabe babi ete mokonzi ya mboka alingi azwa boye anegosie na barwandais anegosie na baneni po tateka mboka po taka bamabele alors nini oyo bino na union sacré bokoyebisa na bakongomani oyo parfois bakomprendaki yango mabe en plus ebongo baoyo baali bakongolais te po toyebaki ke na bagroupe ya armée wana bamosusu mpe balaki wana mosusu bayaki barwandais baugandais mwa bamboka ebelebele mpe oyo balingaka kongo te baindi ya kongo bayaki koluka kobundisa bokosuka na bango ndenge nini baoyo baali bakongolais te papa place wana d'abord nalingi tobongisa yango mais elobeli na bino bapandisa yango bino bozali bato bayokaka balandaka mpo na bino union sacré te union sacré c'est le chef de l'État c'est le président Fachi
union sacrée na sens que gendarme on a ko kengela yango pe gendarme ya union sacrée yango to poser une question ba motuna parce bino na union sacrée yo zali gendarme boko ebisa na ba congolais nini o baza ko se déranger yango na lobi pio ezala bamela mai ya malili ezali pambate oyo kolo apesi biso na sommet ya mboka o babengi mwana ya mboka soso ya mboka azali toujours tango soki bokonzi abina pesa na kolo ozali charge ezali facilité mais nzambe azali kosunga makambo ezali kokende oyo azali congolais akotika biloko wana pe basi bandimi biloko wana bazali kotika je crois d'ici là makambo ezali kokende ozosila oyo azali mopaya autorité de l'état ekozala papa mopaya nyonso tu okozonga na mboka na ye oyo azali na mwa mbilinga mbilangi zamba akomona moto oyo nayebisi yo oyo bazwaki M23 bazwaki opération de tombeau vide bongo bakomando wana bakende su ya jungle mais kozala nde suka te suka ya makambo okoyoka liso suka ya makambo kunia makambo wana ezali te mopaya nyonso tu azali kokende nasi napesi sikoyo atake gendarme nyonso ake nayebisi na ndeko Kagame na bato bayebi lingala oyo ayeba bakanyarwanda bamemele ya message ndeko Kagame azwa baye akena bango kimia atika makambo baje obonga bango na bazamba liwe kozwa bango pamba po bataillon na ezali suka eningi ata masekite bakodeko donc négociation oyo akolinga te akokutana na ba oyo na nzela oyo azali kolinga te nani ezali na 9 groupe rebelle oyo bayimboka bakotaki zamba na ba raison kilikili bandimi bateki biloko wana bayoki bandimi mate ya mokonzi ya mboka bazali na posa pe ya développement mboka bango ya Congo oyo kolinga te yo nde nani M23 ezali nde nini deko tango na okaka M23 ezali eloko oyo baterroriste oyo babatami wana basali mabe mingi na mboka ya Congo mais eloko nyonso ezalaka ebanda epe suka yango ndeko nazali koprofite na occasion koyebisa baye nyonso tu bazali kolanda biso likambo ya liwa likambo ya bitumba oyo ezali na este na biso oyo baterroriste bazala kuna biso pouvoir ya UDPS à travers le président Fachi toyebi makambo wana te mais grâce à diplomatie Fachi oyo makambo na bitumba esali plus de 18 ans babomaka toujours baimboka mais lelo na diplomatie toujours ya président Fachi na motema ya papa ya take mona Congo yango wana diplomatie na ye tale longoli batu na zamba azali ka moto akobetela maboko moto akotia mabondeli makambo ekene malamu mingi mwana mboka tokotana po na biso ya suka oyo ezali likambo oyo ekoleka ya ACP oyo ali parti politique ya mwana mboka Gentini Ngobila auti ko créer pona koluka kaka kotambusa vision ya chef de l'état malamu mingi bipai na ye kuna na lokola gouverneur ya ville ya Kinshasa mais likambo ekamwisi biso na ntongo ya lelo toyoki mwa manungunungu ya likobima pa bandeko na bino mosusu na ngambo ya UDPS balobi ete mwana mboka Gentini Ngobila elongo na ACP aye pona koluka koyiba bapion koyiba ma population ya UDPS ndambu amema bango na ngambu na ya ACP mwana mboka gendarme union sacrée yo message wana tango ekomelaki yo yambaki yango lolenge nini bon na koyebisa bayimboka nyonso tu oyo balingaka kolanda chaîne na bino chaîne 7 télévision chaîne 7 ezali chaîne moko même nga nalandaka yango mpe na profite nanu avant nakende na réponse oyo nyonso tu azali na posa ya kolandaka gendarme union sacré aleka atala asabone alandaka ngai awa na kobanda koleka mpe bamisusu basi babaki me bazali komona nzelo mais numéro na ngai mpo bozwaka ngai de manière permanent ezali 089 643 80 bobenga bopesa basango nyonso tu oyo pe ya mabe tokobomba te tokolobela yango donc nakemena na lombango na likambo ya ACP oyo lobi ya gouverneur Gentini Ngobila oyo boye non ndeko ACP ezali oyo babengi bebe oyo euti kobotama kala mingi te euti kobotama UDPS ezali oyo babengaka papa ya mokolo bayibaka papa ya mokolo te okoyiba papa ya mokolo poke na ye wapi olakisa ye nini donc ezali eloko moko
et que ça la té ou bien non. Donc mandungu nungwane ali à lokuta ezali kaka batu aibi batute na IDPS ezali kaka batu oyo ko sangana ya batu bakokaka yango te nde bakozwa ko intoxiquer bokeba ouais non papa na bi motu neti ngai boy na tiki na makamba sana ya union sacrée na zongi siko na casquette attaque un combattant du DPS élève Tshisekedi neti motu neti nga okuyibanga okendanga na parti na papa parce que ACP ezali parti oyo ebotami tant biso ozwi pouvoir na kata union sacrée alors tembena nini kozana IDPS eloko moko ezali te ezali kaka mo groupe ya batu oyo bakokaka te komona bato bazali kosangana na kati ya union sacrée yango bazali nde kosala eloko wana ACP ezali parti politique oyo yango IDPS ezali pe parti politique oyo yango jamais moto ya IDPS akoki kokoma moto ya ACP ou bien oyo ya ACP akoma moto na bon jamais ezali moi passe hein donc moto na moto o babaka garder bandi na yo moto na moto azali na parti politique na yo mais mwana mboka to kati yo te yo koloba bongo mwana mboka maleleki hein yo pe kombo na eleki cité na kati ba obite ali na groupe oyo bandeko ya IDPS moi déjà o misekeli parce que obike kombo na ope ali cité balobi pourquoi ba omi tout na ba question hein ali na bandeko ebele o tozomona ya IDPS. C'est comme si le quoi ba komi ko kende ko zwa kaka bakanyaka par gouverneur de la ville ko le kaka pa ba ministre ko lukaka ko zwa ba mbongo po ete ba ministre wana ba koma lokola ba protéger na bango ba lobela ka ba ministre mais yango pe ali raison to bengeli yo pe kombo na bimaki permis bato ba okenda ko zwa ba mbongo po ba ministre yo pe to ka otanga ba mwana mboka liao otanga ka ba mwana mboka au gouverneur de la ville Gentilungo bilotanga repeto otanga ka pena ndeko na biso Peter Kasa ditro ali pesi bokenda ko zwa bakanyaka mwana mboka nazali koyebisa bino eloko moko epesinga koseka makasi ezali toujours eloko moko na lobaka mokolo na botamaki kombo ya kozala nango nga te munaponaki yango na mokili nde epesaki ngai gendarme te landa eloko osimba eloko nabi ntango nga na botamaki oyo nayaki na mokili kombo ya kozala nango nga te moto naponaki me bayi mboka oyo nakutaki na mokili nde bapesa ngai kombo mpo lelo babenga nga papi babenga nga fiston babenga nga khalid eza baye nakutaki na mokili nde bapesaki nga kombo yango ntango yo oyebisi nga keno bakomi koloba bakomi kopesa bakombo ezali eloko ya sika te nakokende moko na likambo oyo esengeli ndeko nga nazali gendarme ya union sacrée naningi balandi nyonso tu basimba pourquoi nga nazali gendarme ya union sacrée gendarme nga nazali kobatela nde kokengela vision oyo ya chef de l'état na kati ya union sacrée mosala oyo anga yango wana oyo nyonso to azali na kati ya union sacrée nga atanke gendarme nazali sanse kotala ndenge nini azali kotambola soki azali kotambola malamu nakokumisa ye ezali dia lelo te lelo soki toresi na manda oyo ezali lokumu na biso nyonso tu soki toshue ezali pasi na biso alors oyo nyonso azali na union sacrée elakisi azali nsima ya mokonzi ya mboka azali na vision ya chef de l'état pourquoi pas nalobela ye nakolakisa bino bazali kolandanga nakoyeba eloko moko soki otali na baterrain oyo tobengi bastade soki otali na bastade mosusu okomona terrain yango oyo nokomona esika etika monene oyo komona oyo babengi basupporter me nga nazali système gendarme ya union sacrée azali système ya stade ya baanglais omonaka terrain awa basupporter kaka wana donc pembeni donc ndenge baunion surtout bazali kogere nga nazala na bango kaka pembeni kotala oyo azali kosala malamu tozali kokumisa oyo azali kosala malamu tozali kokumisa pour que soki tokumisi oyo azali kosala malamu nakoyeba eloko moko tokomaki moko na mokili bakolo boye te tozalaki bana mais okomona outi mwa classe oye na devoir na yo okomema biso na bathéorie ebele yango toyi toyeba bino pourquoi boali kokumisa baministre ole kotinda bango basala misala saka boliaka bakanyaka kokumisa te mais kolobaka ministre songo azali kosala malamu asaka malamu ndeti nani oyo yebi ba ministre ba ko sala malamu bazali ebele eloko wana lobaka ngo bazali ebele ba neti ba Nicolas Kazadi
azali kosala mosala malamu ye wana azalaki azali ministre ya finance ye wana azali soki kogere susu atake ministre ya économie azali kosala mosala malamu nani vpm liau azali kosala mosala malamu dide bidimu azali kosala mosala malamu bazali ebele ya baministre nani oyo mpe nani ya epsp oyo nani oyo Tony Mwaba azali kosala mosala malamu azali ndeko na ngai nayebi sio soki omoni ngai gendarme nyonso ake na bi oyo azali kosala mosala malamu ebele awa na ministère na ye mbongo ya tournoi awa ya interscolaire ngai naye koyebisa baministre oyo bazali kosala mosala malamu na basecteur na bango yango nayebi sio Tony Mwaba azali kosala mosala malamu na secteur wana oyo nga azali koloba nazali nde koloba makambo ya malamu tokota ville ya Kinshasa Kini Bopeto eyali na baba na mboka bakoloba eyali na barate ebele yo kokumisa mwana mboka Argentine yango nani mopanzi sango na place wana azali kosimba ezali bamisusu bazali kosala mosala me bazali kobomba tozali koyeba pe te tozali mpe komona te tokolobela olenge nini mais oyo tomoni yango nde tozali kolobela yango nazali koprofite na occasion oyo oyo akosalaka mosala amonaka gendarme nyonso ake azalaka mpona oyo te nalobelaka nde baoyo bazali kosala mosala babengi ngai na 089 643 80 ezali mpe na whatsapp soki ozali mosala mosala oyebisi biso tala na secteur na ngai nazali tokolobela tobomba mpona nini parce que biso tolingi bayimboka nyonso bamonake union sacré bamona le président Faci atie vision oyo ezali kosala mbongo na kati ya mboka Congo ezali nde susi na biso malamu mingi tovanda kaka na dossier ya ACP eli na mwana mboka moko tomonaki ali diaspora ali na fondation na ye fondation Mirai Elisalisi tomonaki mama wana eloko ekamusi biso ya zakane ataza diaspora kana mikila poto te ba diaspora to ali bato babenga ba combattant mais aye akoti na vision ya makonza mboka Félix Antoine Tshisekedi et puis aponi ko travailler na gouverneur de la ville na ACP maman Mirai la japonaise Mirai Elisalisi tolobi vena bambote tolobi osali choix ya malamu choix o sali kene na ngoti na suka mais mwana mboka na kolinga oloba ya eloko moko na nzela ya mwana mwasi wana mama moko diaspora o aye ko travailler na mboka aye vraiment mais aponi kotambola na vision mokonza mboka na nzela ya ACP o mwana mboka Argentine ngobila yango ndeko ezali kaka eloko ya kobetela maboko okomona moto azali na mboka ya bapaya oyo tobengi na poto na grâce ya discours ya mokonzi ya mboka abi ete banyonso tu bazali libanda baya na bango baya na mboka totonga mboka elongo ezali ka eloko kobetela maboko ezali toujours eloko toujours ko encourager eloko na koloba yango wana azali mwana mboka aye na mboka na ye azala kimia avant azala à l'aise amona place sur Sengeli a travaillé au nom kaka ya Congo à travers le chef de l'État tokotia maboko et bon choix na ya ACP omonya ndenge na sala yango na yebisio papa mopanzi sango mutu azali libre awo biso zali ba démocrate o aponi na esongolo azali kaka congolais pe azali derrière vision chef de l'État o to bengi union sacrée mabe ezali wapi donc ceux qui est pasali malamu na koloba yango te pona nini ngai pop yango na yesa batu nga nazali gendarme na union sacrée o nyonso tozali kosala malamu nazali censé akoloba neti pe susu nakende susu gouverneur ye moko de la ville ndeko mwana mboka Argentine ngobila mbaka na mosala nyonso tu oyo azali kosala ndeko na ngai kobebisa ezaka eloko moko apasi te me kobongisa ezaka pasi tala Kinshasa ezaki pulu na tala mwana mboka Argentine ngobila azui ville province ya Kinshasa banyongo ba problème kiliki yango lelo banzele ezali kosala kiliki banzele kosala mawana format ali komona ngai moko na lie awa o moni fikini o to bando ko benga direction kikwiti na kei kuna na nzela na boy na ebe so banda ko komi ko mata soko moni ndako zaki na se ekomi ko mata elakise ke eloko moko esengo ya valeur ekoti na sika wana ezali ba exploit au gouverneur de la ville azali kosala ndeko soki gouverneur de la ville asala eloko malamu ngai na bombi nani ndia koloba kosimba eloko moko ngai lelo tovanda tokoli toyoki makambo ke nyopa akenda mondial
Mobutu amemaka le pas na mondial. Mais tout le monde, surtout bazali kolanda ngai. Nenga zaki ministre, après biso lebso ayeba kité, ezaka toujours le kumu ya mokonzi mboka. Donc eloko mona mboka zatini ngobila zali kosala, ezalika le kumu ya mokonzi mboka. Donc ce ka sai malamu ngai fona lobela yango bakoloba, netu lobaka lelo na ba régime eleki. Ndeko Hippolyte abomi mboka ota de l'année. Est-ce que inda zaka ministre, est-ce que inda zaka beaucoup maître? Donc elengi ko lakisa ba o netu bazali kosala na ye soki basai malamu ezali toujours pour na honneur ya mokonzi malamu mingi mwana mboka tokomi na suka moi question moko ya moke mwana mboka oyo akendaka mwa batin ebele lelo oyo na kombo ya Diomi Ndongala azongi lisusu étant gouverneur ya Congo central mais tandis que to monaki ba candidature ya mwana mboka mwana semi to monaki ba candidature ya batebele est-ce que vraiment arosasus na force wana ya pour faire face ya bana mboka o bazaraki na temps vraiment ko planifier terrain na ko profiter kaka na occasion boye na motuno lobby na ko yebisa ba ino surtout à Congo central ba député provincial à Congo central aux alliés pouvoir oyo ya peuple au peuple abondi bambula na mbula pour tous pouvoir à travers le président Fachi. Mais moi na mboka Diomi Ndongala azali motu ayebi pumo ya kobunda pour que tous pouvoir oyo azali motu azali na ba valeur azali motu o asangisaka azali motu ayebi ko respecter batu en tout cas na sengi na bino bolongo na molimo akanyaka bolongo soki botie motema ya kimia botieli biso mwana mboka neti Diomi Ndongala comme gouverneur de la ville en tout cas wana zali ndeko na koloba wana zali ndeko ya mokonzi ya mboka yokaka ye et puis avant wana nanu azali moto asali biloko ebele na Congo central mpona ma société na ye oyo mwa moke atiaka yango toujours na Congo central elakisi moto banda kala azalaka toujours na posa ya développement na province na ye ezali occasion botia ye place wana ekozala moko eloko moko esengo mpona baunion surtout ya Congo central mpona bakongole nyonso tu. Voilà nos très chers téléspectateurs de la chaîne 7 télévision. Wapi esika tokomi na suka ya émission na biso ya lelo ezalaki na biso esengo mingi ya kokuta na lisusu une fois de plus na mwana mboka gendarme ya union sacrée na kombo ya Mwalimu Ikotama oh vraiment alobaka malamu alobaka ba vérité bobengaka ye partout bozo ba numéro na ye bo s'abonner na chaîne cette télévision esika oya lekaka vraiment mingi bo wanda kolanda landa même na ba rang na ye na nyonso ba lié beto ko lancer par appel na ba président parlement de Bunia surtout plateau oyali ya bino ngai na yakika pona koluka ko chapwa ko combler moi vide parce que ngai pe mopanzi okuna na salaka bandeko avec son nouvelle télévision partout bobenga to ali na communauté to ali na kati ya presse pona ko panza sango soki malamu ali toko panza sango soki pe mabe ali toko loba pote mboka Congo etambola malamu mosala ya presse yango wana nous restons au milieu de ça le travail le lot ya minde ko Mwalimu gendarme ya union sacrée lobi pe ndeko monique ko contredit oya lobi soki pe débat yaka bandeko bali ba journaliste na chaîne 7 bakoyamba bino bokolobela ndeko Mwalimu Ikotama gendarme union sacrée to komi na suka ota la caméra oyo ya chaîne 7 télévision olobela na bakongomani mo espoir to pe message oyo batika na yango ngana tikio to kutani na mikolo koya to pesi mbote na baenyo sa to balandi biso lelo na mwana mboka Karali Mwanda oyo manager numéro 1 chaîne télévision to pesi pe mbote na mwana mboka madame journaliste par excellence ici le Kunzamba mbote to pesi mbote na Aristide Lezo na mwana mboka Maurice Mande na équipe nyonso Joël Ngabu ya chaîne 7 télévision na directeur financier na biso Yorki Mapangila to pesi mbote na mwana mboka kuna na Swenzi esika wapi espace kitoko espace chez les repos esika ya Mbakabiso espace chez les repos boya kuna borozwa kimia borovanda malamu mwana mboka o pa lobelaka Congo abundelaka na kombo ya buka kokisa kuna na Swenzi buka
kokisa kuna nationalité de pese mbote na ba union surtout vraiment bazwa ki chance ya kolanda biso Maman Mireille la japonaise c'est boye malamu na kati ya mboka politique ya Congo pembeni ya mokonza mboka Fachi pe pembeni ensemble na mwana mboka Gentini Ngobila totiki esika ebonga na mwana mboka gendarme Ikotama apesa maloba ya suka mwana mokuse o ali na ngo ya ko yebisa na ba congolais ya ko rassurer bango malamu mingi mwana mboka ebongo ezali ya yo pesa message na ba congolais. Donc na esengo mingi toujours o lenga na za koloba tala eloko oyo mosala oyo Gilles Alingete asali ya ko traquer ba miyibi na obatizwa kambongo na kese ya l'État et PCT Oto bengi Nicolas Kazadi recette financière et mata yango pesi makasi na musala au VPM Jean-Pierre Liaou asali ya identification ya mécanisation ba fonctionnaire à l'État et pesi ngwana mokonza mboka apesa instruction et te babakisa ba fonctionnaire non surtout au babengi 30% ya salaire les autres années le 30 avril déjà na mois oyo le VPM Liaou a annoncé ki bakofuta oh, nous sommes allés fonctionnaires, nous allés civils, nous allés militaires, nous allés policiers, 30% na kati ya salaire na ye. Tango esengo sango on continue ba famille, na ko sabinote na ba nous surtout bazali ko landanga. Tango bayoki, ba imboka noto bayoki lisango lenge wana bango nous surtout kaka minu libanda, on a bi opération minu libanda ko seka na ko seka. Et puis si esengo na kati ya mabota. Pe loko mona na kende na eloko oyo toujours etikali maintenant salaire tango zali komata ekolo makambo ya social place ya kosima makasi yango wana social ya peuple congolais kotonga nzela ezali social hôpital ezali social kotonga beko ezali social mais social obiso totika koyeba yango ezali kaka makambo ya kolia makambo ya libumu yango nde ezali eloko ya makasi yango nazali kosenga mokonzi ya mboka ata la secteur wana makasi tozali koposa ya madingi Congo oyo touti komona déjà babateau de pêche ye depuis nga na botami na kolibu nani natika komona bateau de pêche te mais grâce à le président Fachi bateau de pêche yango wana eseye donc kala mingi te ya madingi Congo biloko baforma oyo tozali kotika bamboto na malangwa yango nde te tobanda kolia mpona intérêt ya santé na biso mpe tozali kosenga ete batala biloko babengi baloso madesu bapondu bandakala basolo bapilipili oyo ya kati ya mboka na zobenga omadi nkongo ezala ebele production nango ezala ebele mpe ekita na salaire ezali komata okomona koseke koti na mboka ya Congo napesi d'abord président de la République merci mingi akoti dia koseka na mboka ya Congo et puis nazali kosenga na projet monene oyo ntango tozali kokoka tozali kokoka loso ya bumba kana mingi te totolia loso ya Kinshasa à travers ya projet oyo ezali kosala projet ya na projet wana ezali oyo azali kotala projet wana ezali Beseko na profiter de l'occasion oyo kopesa DG ya Beseko mbote na nomination oyo le chef de l'État tout kosala na sommet ya Beseko atie mutu moko intègre mutu moko oyo bavengo parcours moko très costaud et puis honnête oyo azali na souci ya ba congolais na souci ya mboka ne Congo na profiter yango tala charge oyo azali na yango a dessiné histoire autrement avec les chefs de l'État baimboka bazali kozela projet oyo ya chantier agricole oyo rizicole makamba rizicole esi la baimboka balia loso en désordre toboyi loso ya Pakistan toboyi loso ya Afghanistan tonitolia madingi Congo précisément à Kinshasa tosengi na DG Jean Mabi atala biso likambo wana en tout cas baimboka nazali koyesa bino botia toujours confiance na chef de l'État makambo ezali koke kitoko tozotika makambo ya baformole oyo ezali komona moto aya na Kinshasa mobimba soki otamboli discours ekoma kaka moko oyo kisi oyo nzete oyo ya mokongo pasi oyo ya hémorroïde oyo ya mokongo pasi oyo ya hémorroïde mpo tozali kolia biloko ya bapaya biloko ya baformole sikoyo tozolia ne madingi Congo na biloko oyo nyonso nayebisi yo makambo wana hémorroïde bamokongo pasi ezali kosila ntango moto akolia matembele na ye atie mafuta na ye okomona kimia nayebisi bino social ya congolais kala mingi te bozali kolia yango na banyonso to bazali kolanda ngai nazali kosenga bosabone na chaîne oyo na banda koleka mikolo na mikolo mpe kosola bino na banyonso to bazali na kati ya Kinshasa na Congo oyo azwa ngai numero na ngai ezali 089 600
43 80. Ezali pe c'est WhatsApp. Oh nyonso bazali libanda ezali plus 243 89 643 80. Gendarme union sacrée yo. Soki po moni makambo na société ou bien place ngani ezali ko kendete ou bien ministre ngani benga pesa belema na koleka pe na ko dénoncer loko wana. Na banga ke loko te biso zali ko compagnie mo konza mboka. Je dis et je vous remercie.